kamokile kila ma isali mami buhebele oleloye banite mbote na bino balanzi nyonso ya vuva mu television etando ya bonsomi ya baindo totondi bino botondi na attention bozali kopesa bamanaka na bino ya kitoko boye na kati ya etando ya bonsomi ya baindo tokutani lisusu awa biso na bino na kati ya emission mokolo mwalelo oyo biso na bino toyebi ete na kati ya emission oyo totangaka manaka ya mokolo totangaka bokoko ya baindo oyo calendrier neko africain ezali moko ya bamanaka oyo ezali na kati ya bokoko ya baindo nde ekosengela na biso nyonso toyeba ete omokolo mwalelo tozali ntona mwansambo na sanza ya minei na bopemi ya mibale pe na mobu mokama na tuku misato na mibale kaka na eleko ya volonté te oyo ezali première saison na biso saison de la pluie oyo tobalisaka na manaka ya bapaya po ete bososoli ekoka bongo kozala lelo tozali mercredi 23 décembre 2020 wana ezalaki bamanaka ya mokolo oyo tolengelaki mpona bino omokolo mwalelo na kati ya émission na bino balandi ya vom télévision biso nyonso toyebi ete na kati ya émission mokolo mwalelo tosukaka kaka te kopesa bino manaka ya mokolo kasi topesaka bino mpe ba événement du jour to mpe maye oyo eleka mokolo yango esengeli toyeba ete le 23 décembre 1944 professeur moko monene oyo azali mpe historien na kati ya mboka na biso professeur Elikia Mbokolo abotama mokolo ya lelo totombeli ye bisika wapi azali mpenza sika wakofanda na Paris na mikili ya bapaya totombeli bango mbotama elamu wana ezalaki ma ya motuya to mpe événement oyo tomemelaki mpona bino mokolo ya lelo sika ete totombela lisusu mpenza bai nyonso babotama mokolo ya lelo bambotama elamu lelo tokotombela na wabiso mbasi Ningwa Nzola Ntsimba oyo azali artiste na musicienne na kati ya Kudianzinga na religion africaine totombeli ye mbotama elamu bango bazali mbasi ya ngunza na biso ngunza Ntsimba na kivuka ya Mbuta Lumumba totombeli mpenza libota ya ngunza mobimba mbotama elamu po ete na ngonga oyo feti ezali kuna Ningwa na biso Nzola Ntsimba abotami omokolo ya lelo télévision ticket et tous ont nous pensa qu'on a un gambo ya régie totala vidéo nini au tolingue la qui pour la bino au mokolo mwalelo bisona bino to koutani na sima na yango la grande puissance et population congolaise et sont moisir na misère alors qui est plus mauvais à président Kabila président Mobutu Musée Nani président Kasavubu président honoraire président actuel, ou bien les plus mauvais, les grands pilleurs d'Afrique. Lélo. Oui, puis. Ma camouzée, Béleban, a fait bande de Kobalandi. Europe n'est pas à Bongo, sans Afrique, Europe est à l'état. Pétrole, il y a bien, au Kendel, il y a un monde à mais pétrole, il y a un monde à Bazo, en Europe. Mais ça, il y a un créé, il y a société, il y a un monde. Kendel, l'Équateur. L'Ibaya Banzete ou les Équateur. Et qu'est-ce qu'on enrichit les Européens? Mais l'Équateur, les lots, les bâtons, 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 les parce que bâtons, les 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 bâtons,
moi ma sangou boy pas le comme moi morceau ya savon na 20e siècle on a nini mundele alors si vous avez discours ya mobutu même na oni alobini bateau bazako exploiter ti na nini na montagne ya Kivu bateau bazolona Lipton, oui, ils ont exploité. Maintenant, on a ballon, on a zotambo dans ma Kolongulu, mais Lipton a zotambo dans ma Kadila, dans ma villa. Tonton Zibino, Tonton Zimingi, Lanti a vendu télévision, Oyo Wana Boti Kolanda Ezali. Moko ya ba émission top extrait ya émission Moko Flutu Sunkiambunza na Panda na Angola. Nesongyanzi la Oyo ba ebaki kosala tango nyonso bazali ko interpelle biso ba indo na mai matali Oyo bomo ina biso. Topé bon moyen mokili lenge ni mokili ezali kotambola ndenge elaka kan funki mbangu mobiki sina biso ete motangisi akoya nde na bongo na biso ba auto za ine leko oyo toko ka penza ko saisir opportunité wana to simba malamu mayenyoso oyo ba oyo bango bazali ko mba to tonzi penza bino tonzi mingi bino ba oyo pesa ki biso penza attention na bino kola kolanda emission mokolo mwalelo na kati ya etando ya bonsomi ya baindo ceux qui te commettent qui viennent en cas de bandako et ça va être une lissungia équipe technique mobile il y a vraiment télévision au lieu de coton d'apéza bouton zimingi basali kozana na biso ou tout peut moyimbula pedi susu na minyo ko basali kozana na biso awa na kati ya plateau ya vraiment télévision pour na commettre la bino manaka na yango ya kitoko boli biso na bino to kutani na mikolonizali koya tso na elamu na mabota mabino basi.